Shalom, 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 shalom. Nous avons déjà dans la carte, il y a intercession, il y a pourquoi, il y a génie. Tout le monde a dit, il faut que tu aies la prière dans la vie. Banda, vous avez l'attitude déjà à prière. Parce que tout ça, il vous soit le roi des rois, le sauveur de l'humanité. C'est lui qui a tout créé, Elohim. Merci, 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 Balobi. Toujours kota, nanda kounen a ba cri de joie, n'a ba cri, parce que tout ça ne se moque, nzambazo batela, nzambazo tombola. Ou ezalingonga, ya jeudi, tout ça gana intercession miracle, ya chaque jeudi na boutou. Merci, n'a ba o yunus waza fidèle na biso. Toujours que nous rebond de la poske, makambu tout ça nango, ezo o senga prière. Prière, ezel romsout, ezali solo ya bana na nzambé. Na papa na bango esengeli ko bondela kozala na contact na nzambe po ye baba secret caché ya ngwana na ngongo tozoki ko netola ye ko sanzola ye ko kumisa ye po za nzambe malamu nzambe abate la katumbo la katumbo ngongo na komo na excuse kumisa mana yo netola mana yo sanzola mana yo ozali Adonai, ozali El Shaddai, ozali Narcisse de Saran, ozali le Dieu qui sauve, le seul et l'unique Dieu qui a créé l'univers. Depuis que tu as créé, personne d'autre ne peut créer. Nous avons vu des PDG, des présidents de la République, des présidents de quartier, des présidents de compagnie, des présidents des associations, mais le seul et l'unique vrai président du monde, c'est toi. Voilà pourquoi nous prions que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel, parce que tu es le Dieu d'Abraham, parce que tu es le Dieu d'Isaac, parce que tu es le seul et l'unique vrai créateur. Sois glorifié, sois sanctifié, le Dieu d'Abraham, nous bénissons ton nom, nous t'élevons, nous te sanctifions. Shekebele yaka, shondo mokobolo yaka. Namo na yo, Yesue, namo na yo. Namo na yo, Yesue, namo na yo. La main cachée, c'est Jésus. La main cachée, la main cachée, c'est Jésus. La main cachée, le roi des rois, Jésus. Le roi des rois, le roi des rois, Jésus. Le roi des rois, le pain de vie, c'est Jésus. Le pain de Komi jedi alelo na kobanga nzambe soki na moni tongo kotana na kobanga nzambe soki na moni mwasi kobota e Jésus.
Séjour, après ça, Moussala, après ça, Nyonso, après ça, intelligence, Nzambe na biso za monene, banda ko yebisa ye balango na ye, banda ko adore ye, nini ya sala pona yo, ko adore Nzambe, eza ko yebise bolamu na ye, nini ya sali pona yo, pe mano fele, ezali bongo bolamu na ye, bolala kolamuka, ezali habitude te, boni to kundi, boni banana boloko, boni bazuma papu, me biso toza a bonne santé, azo batela, dano na mona Nzambe monene lokola yo te, dano na mona Nzambe babate la kaloko la yote nani la mona nzamba tombo la kaloko la yote nani la mona nzamba neto la kaloko la yote ozalo lenge moko lelo na lobi lobi libela na libela yon zambe malamu yon zambe mobatili moko te akokani na yo moko te abate la kaloko la yo moko te asala kaloko la yo kumisama na yo neto la mana yo Zambe mo bateli, Zambe mo tomboli, Zambe mo netoli, Zambe malamu, to pesio merci, to kumisio yawe, to netolio yawe, to sanzolio yawe, kumisa bala yo, Zambo la bala yo, Zambo la bala yo, Nini na zana mbo isa yangai, Nyoso na zana mbo uche pa na yo, Zane loko moko te uche pa baboti na ngai, Zane loko moko te uche pa bandeko, Nyoso na zana mbo uche pa na yo, Oza Nzambe malamu, Oza mbate li malamu, Oza mtombo li moneto li, Olingi nga mingi yawe, Bolingo na yo elechi ya nyoso, Zana mbo twa linga kanga loko la yote, Olongi sa Sangana bitumba mutu pe amol, olongi sangana nyonso, ba flesh inflamante ya satan, ezo simba nate, bazo dekuraje ngai, nazo kontine kosale ya yo, boyo za Nzambe malamu, zwa na yolokumu, Nzambe mobateli. Nzambe na tute la katolo, tute la katolo, tute la katolo, pona yebi okosala. Nzambe na tute la katolo, tute la katolo. Suka suko kosa, Nzambe na sale la kafere, sale la kafere, sale la kafere, pona ebi okosa, Nzambe Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe monene.
La terre passera à travers une phase d'obscurité complète pendant 15 jours en novembre 2015. Donc, à compter de dimanche 15 novembre à 3h du matin au 30 novembre à 16h45, combinaison d'événements astronomiques entre Vénus et Jupiter et au Salaké, 3 jours, 15 jours, Boutou na Moïto Zanamolili.
Or, tant on a tout ni, maloba na nzambe, na keko tanga, maloba na nzambe, maloba ni ososo sa malele, eza makamose salama, Apocalypse 8, 12 à 13, zonoba, le quatrième ange sonna de la trompette, et le tiers du soleil fit frapper, ainsi que le tiers de la lune, et le tiers des étoiles, afin que le tiers en soit obscurci, le jour perdit un tiers de sa clarté, et la nuit de même. J'ai regardé et j'entendis un ange qui volait au milieu du ciel, disant d'une voix forte, malheur, malheur, malheur aux habitants de la terre, à cause des autres sons des trompettes que les trois anges vont faire retentir. On dit Apocalypse, Ezali maloba oyo, Ezali parole scellée, Ezali parole cachée. Pour fond la livre Apocalypse, pour ça la révélation. On dit Tango Noé abimisi Colombe, Tango Deli Jessili, Colombe l'air à Kendeki, Azonga gina fait ya olive, Ozola sa puissance à Saint-Esprit. Sans puissance à Saint-Esprit, mibali na mibali barobalana, basi na basi barobalana, batu bakoma ba Yvonne, batu baroyinana, bandoki bakoma ba pasteur bo mona on normal. Alors awa bazo sa biso ke Apocalypse azo sa biso makambo o sala maba ange robeta ba sonnette pe molili e kokota. Molili wana le kokota na soleil, na moyi na ba lune e ko perdre éclair nango e ko perdre éclair. Si vous avez un banque, vous avez un père de clarté, mais vous avez sonnette qui est en bêta. Ange, vous avez malheur, malheur, malheur aux habitants de la terre. Pour avoir sonnette qui est en bêta, vous avez évité et vous avez salé. Sauf que sonnette à l'Iboso, vous avez salé que le soleil est en na sans na moi, alors sonnette qui est en bêta, vous avez salé. Tout ce que nous avons fait ensemble, Mawana ye, vous avez salé miséricorde. Azali nzamba mawa akende ko sala ke mawa na ye ekitana se ya mokilio pendant période tozokota ya novembre oya 15 jours oyo tozana molili na butu pe na moyi enfin ke ba oya pona nzamba sauve bango ba oya ye basa na panikete ba oya ye baluka monene na ye pe ba plano soto satan ali ko sala pona bana na nzambe ezala ni le sens de fait to bonde libo na komono nzambe qui ne fait rien sans pour autant avertir tes serviteurs. Tala, maloba moko na moko ya liloba na yo, ezoke na ko kokisa. O révélé biso yango, pour o révélé na bato ya NASA, makambo ebatami na kati na Bible. Makambo yo loba. Nkolo, biso tozongo na obondela, kote mawa na yo, ekita na se ya mokili par rapport na bana na yo. Tout ce qui sera caché dans la baza na kata distraction. Bao baza na kata molili. Bao baza na kata kosakana. Bongo yo mawa na yo ekita likolo na bango. Tikete tango ya molili oyo. Bao ya yo batika na molili te na baza l'éclairé. Na puissance na yo. Na makila na yo. Na se ya makolo na yo. Puissance ya kombo na yo. Éclairé bao ya yo. Éclairé bao ya yo. Enfin que monde de ténèbres, plein de ténèbres, et à la nuit le sang de fait. Nzambe na mawa, Nzambe mon bateli, Nzambe mon tomboli, yozali miséricordie, ozali Nzambe la milaka, ozali Nzambe tombo laka, ozali oyo neto laka, ozali oyo ozala kana sima ba oya yo, tango o revele, c'est-à-dire o lini makambo nyonso tout ezala malamu, ozali Nzambe ya différence, ozali Nzambe osalaka, ozali Nzambe obatelaka, ozali Nzambe otambo ozali nsambo epanaka mawa na yo likolo na bajourné oyo ezalinga na mokili. Ange alobi malheur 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 na terre, malheur malheur na terre, to recommande periode nyonso mokili ozala molili, ba oya yo bapanike te, ba oya yo basaisir, ba oya yo batuble te, ba oya yo bamona satana te, ba oya yo bakende koluka bizikalika te. Kolo sembola loboko na yo, kolo sembola loboko na yo. Sembola loboko na yo, bato nyonso bamona yango.
Natango mokine kokoma molili Yahweh Yahweh nabika mwa Kanisa na Brazzaville aux ala ndenge ni sika masasa zobeta Kanisa na Kinshasa aux ala ndenge nini na Kikwite aux ala ndenge nini na Mbanda kai aux ala ndenge nini na Bakongo aux ala ndenge nini na Kivu aux ala ndenge nini na Ituri aux ala ndenge nini na Katanga aux ala ndenge nini na Mboka Haiti aux ala ndenge nini na Brésil aux ala ndenge nini que nous voyons dans Nzambe à sembola loboko na ye côté mikolo oya molili mikolo oyo ego tia trouble na kati ya kotambola ba vie batu ba paniqueté batu ba lukelongi na Nzambe ba plan yo sa monde de ténèbres et dans la nuit le sens de fête pour na période wana batu ba luka courir za kate na Congo ba kopenda ba courant na ba singa musu ba okangama na courant ba okufa musu donc na période oyo bazo na basa na sacrifice général ya makile tangebele nzamba ke ko stopper nyo so ko koma batu nzamba ke ko stopper nyo so zo tatu ba kozete na mboka na biso a travers le pays na ba mboka to vandi ya diaspora to bonde li bomona komo na esprit yawe na ngai yawe yo lo ko biso to zo lela na kaka na komo na yo tozo lela na sima lilo bana yo tozo lela na sima ya presence na yo yo lo beza na likambo moko te sala maka sanke ba sali yo bae bate olo biso ki mi bale mi sako ba tere mi wakonde li yo ko kende ko yo kango zambe yo ka po na pelo po tike te trouble sala te yo so zala na kontrol na yo o zali zambe malamu Osamo bateri malamu. Soit contrôle la période. Et ça la poto en Amérique, en Asie, en Afrique, en Océanie. Kolo loboko na yo sala. Loboko na yo droit. Période oyo etite ka batwa lu kolo na yo. Ba ange no ba kota na mission. Ba ange na ko protéger ba oyo yo. Ba soit contrôle ya mboka. Ba soit contrôle ya globe terrestre oyo. Ya mboka na biso. Ya mboka ko vandi. Ya mboka bana no ba vandi. Na kati ya poto, na diaspora, na Afrique. Zambe motomboli, zambe malamu, zambe mobateli, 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 zambe motomboli, zamb
Nzambe mobateli tout ça pour ça comme on a le bon qui peut résister le bon bali les colonnes à pas perdre mokile zo le kala mo nzambe to le to le kala colonne c nzambe to to le kala nzambe to to le so ya wo ko mi sa mana yo kolo neto la mana yo kali lo bana yo so contrôle la période de haut so contrôle ya période haut ba te ba paniquete ba te ba pesa boni mo na bango so pana yo ba pesa confiance pana yo génération Kumwe na misika oyo azwalo kumu aneto la makolo aneto la maena bomo inanga aneto la ma aneto la ma yesa aneto la maena bomo inanga aneto la ma aneto la Alors, nzamba zoloba que soki nzamba bengio, soki nzamba lingio, tangwa yaka asalaka différence. Intercession ezali bien, mais nzambe a répondu à la prière ya ba pécheur te. Tangango na Jérémie 7 16. Jérémie 7 16 balobi, nzambe a yanolaka ba pécheur te. Ata otamboli ba église, o changé ba église, ata o changé ba pasteur. Mais ce qu'on se repentir te, ce qui o yangani yango te, ce qu'on leli ma wana nzambe te, nzamba roli misote. Yango la lokola la période, toza na mweza ba période amabe. Tozo ke zekize ila na nzambe, alimisa moko na moko, o yaza na kate kotambo la mabe. O yazo kanisa ko change ba pasteur ne e kosoveye. O yaza kotambo na nako detruire l'église. O yaza kotambo na nako mema batu na nzela lokuta, nako simba soloka. Ma wana nzambe kita likolo na bangoto bonde mbo na komona esu. Ma wana nzambe likolo ya moko na moko, azo tambo la nako banga yote.
Satan a zotia confusion na bomo ya bana na bato na bomo ya ba vie a bato na bomo ya ba couple ba famille to komi komuna ba couple bazo respecter sou mabala te to komi komuna bana bazo respecter sou baboti te to komi komuna ba signe nyonso tu ya fin du monde koki nzambe akuta na ba oyaye nzambe abimisa ba oyaye
Nzambe akuta na ba oyaye. Nzambe asala na bomo ya ba oyaye. Tobonde li bomo na komo na excuse. Papa ankolo to zali kosto. Nzambe la ngongo oyo to za kole la po na ba oyo bazaya yo. Tala bana ba zali kosto sali kisu ba boti. Ba oyo ba bumi zela. Bana ba bimi ba rebel. Ba oyo ba komi ba rebel. Ba si mi ba oyo ba li kola na verite te. Ba oyo ba li misu koto sali lo bano te. Ba oyo ba komi se eglise no moziki. Ba li mo kende ko sambe la. Ba li Zambe kutana na bango, Zambe batela bango, Zambe tumbula bango, Zambe mobateli, Zambe monetoli, Shendare kebele, Pondo yoko bolo, Sekebele yende, Yondo yoko bolo, Zambe mobateli, Zambe monetoli, Sala ya minene, Ozali Zambe monene, Ozali wa batela ka, Ozali wa tumbula ka, Ozali wa netola ka, Sala ya minene yao, Yolo biete, Maître dit attendre ma voix et ils me suivront. Ba o ba na bergerie na yo. Ba o yo ba ku yo kufa na kwa ni kolo la bango. Ba o yo lo ba ke tout est accompli. Kende ko kuta na bango. Ba yo ka yo. Zambe mo bate. Zambe mo netoli. Lo ba na zela na ndoto. Nanzela na voix audible. Nanzela na ndoto. Nanzela na kotindika. Na banzela ba verset biblique. Sauve ba o ya yo. Bimisa ba o ya yo kati na moli. Bimisa ba yo kati na libulu. Nzambe mo bate. Nzambe mo netuli. Shendere kebele. Yandara kataka. O yandare kebele. Shekele yaka. O yandare kebele. O yandare kebele. O yandare kebele. O yandare kebele. Loboko no likola bo moyo na biso. Loboko na yo simba mitema. Loboko na yo simba ba oyo ba zoka zoka no satana. Loboko na yo simba ba oyo ba zoka biso. Nzambe mobati, Nzambe motomboli, Nzambe na mama, Shendere kebele yaka, Yandare kebele yaka, Bereme yoka, Bible zolo bake, Le malheur atteint toujours le juste, mais l'Éternel en délivre. Tikete, Nzambe ake neko délivre ba oyo bazali ba juste, ba oyo ba malheur ekwela bango. Ezana ba juste mususu ba kosi bango, ba keko simba soloka, bake ko simba binzami nzami, bake ko simba boye mpungu, po batu baya na eglise, po bazwa kisi, omona mutu asambelaka na munoko kanga kisi, omona mutu asambelaka alingo omona nganga, na Brazzaville, na Kinshasa, baze bele, na tongo na eglise, na pokwe pa nganga, na tongo na eglise, na pokwe pa marabu, na tongo na eglise, na pokwe pa binzinga, binzinga, kotali sa maboko, kotali sa boy. Eza, ba oyo ba lini nzambe, me bazali seduit par le monde des ténèbres. Nzambe a sala ya minene. Akse mola loboko na ye, ake lokuta na bango, tobonde li bongo na komo na eskuse. Nzambe, yo lo biete, le malheur atteint toujours le juste, mais l'Éternel en délivre. Kende ko délivre ba juste, ba oyo baza seduit, ba oyo baza seduit, par le diable, na rogeno tali sa maboko. Na wale notali sa misapi, na wale notuna makambu, na wale notuna kweba makambu, na wale notuna kweba profesi, na wale na miracle, Zambe kutana na bango, Zambe kutana na bango, Shendare kebele, Yondo yoko bolo, Shendare kebele, Bondo yoko bolo, Shendare kebele yaka, Yolo nga munga Yesue, Halleluya. Solo mala kita leo
loué. Sopanguya na yo, Yesu eh. Sopanguya na yo na bo baza na boloko ba bi masoro na la kita lelo. Yo mata na bo mo inanga. Solo na la kita lelo zambe. Yo mata eh. Oh na fuka meli yo, Yesu eh. Na fuka meli yo, Yesu nanga. Na fuka meli yo, Yesu eh. Na fuka meli yo, Yesu. Oh solo na la kita lelo zambe. Yo mata na bo mo inanga. Solo na la kita lelo zambe. Yo mata eh. Epai na yo kolo Yesu eh, mobi mara na itango nyoso, kolongoli na inabo umbu eh, na benga misolo mwana na zambe, soko tiki nga ilelo yawe, bandoki nyoso bako sekanga, keno wesa na zambe biene me, soki nzamba salite bandoki ya fami bako seka, soki nzamba salite bandoki ya kartye bako seka, soki nzamba salite bandoki ya Manchester, ya Londres, ya Bruxelles, ya Paris, ya Paris, ya Manchester, ya Kinasani, ya Mansina, ya Pascal, ya Lemba, ya Njili bako seka. Nzamba zo oblige a sala. Nzamba zo oblige a sala. Na justice nzambe akonda na kaba juste te. Ayaka ko restaurer via ba juste. Aposta na kaba bien emete. Aposta na kaba bien fete. Nzambe na justice na ye. Asala kati na bomo ya bandeko na biso tango molili ezo kota na mboko nzambe azala pembeni ya baroya ye pote bato bapanike te pote bato bakima te pote bato base suicide te pote bato baparangana te bamona monene ya nzambe etindika bato na koluka nzambe justice na yo eleki ya mokili nzambe sembola loboko na yo nzambe sembola loboko na yo tango osalaka na justice na yo tango osalaka na justice ya nzambe na justice ya nzambe obosa na kayote nzambe na justice na yo obosa na kate o sendere kebele yaka o ate kebele ya kataka nzambe asalaka toujours différence entre les serviteurs de Dieu et oyo baza ya ye te na kalandia nzambe nzambe asalaka toujours différence entre ba oyo balukaka ye na ba oyo balukaka ye te entre ba oyo babangaka ye na ba oyo babangaka ye te nzambe asala différence na période oyo mokili ekozala touché na période oyo molili ekokota na mokili nzambe asala différence entre ba oyo basalelaka ye na ba oyo basalelaka ye te entre ba oyo bapona ye na ba oyo bapona ye te entre ba oyo bazoluka ye na ba oyo balukaka ye te nzambe akutana na moko na moko nzambe abebisa motema moko na moko nzambe atombola motema moko na moko nzambe ajustifie motema moko na moko nzambe mobateli nzambe motomboli diference entre ba oyo basalelaka yo te na ba oyo bazosalela yo nzambe sembola loboko na yo tombola diference entre ba oyo bakimi yo entre ba oyo bazoutilize kombo na yo na ba oyo bazosalela yo shendere kebele yaka sombo yo kombo yaka kolo diference ezala na ba oyo bazoutilize kombo na yo na ba oyo yotiliza kombo na bango toza na te sorte ya bakretien ba oyo bautilizaka kombo ya yesu mpo balia mpo bavivre mpo bayebana na ba oyo baa bapunda batiaka yesu na mokongo yesu asala na nzoto na bango kolo diference po ezala kolo diference po ezala kolo diference po ezala jésus le roi des rois oh alléluia Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, Jésus la main cachée, alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, pourquoi ne pas adorer Jésus, alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, oh.
solution nanga. Kombo na yo solution nanga. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Banda ko élevé kombo à Jésus, banda ko tombola ba kombo no soutou à Jésus oyemi, kombo ne ezali Adonai, kombo ne ezali Narcisse de Sarah, kombo ne ezali Sèvre de Liban, kombo ne ezali Soleil de Vent, kombo ne ezali Nzambe Malamu, kombo ne ezali Nzambe Malamu, kombo no mobateli Malamu, kombo no motomboli, Nzambe abatelaka, oyo atombolaka, oyo anetolaka, Adonai, El Shaddai, Narcisse de Sarah, Sèvre de Liban. Zambe Malamu, Mobate Malamu, Ozali Adonai, Ozali Zambe, Ozali Mokeli, Ozali Mobateli, Zambe, Tosali Abomoto, Tosela Yosala Abomzambe, Zambe Monene Lokolo Azate, Zambe Abate Lokolo Azate, Zambe Atombo Lokolo Azate, Swana Yolokou, Otoni Oya, Tokumisio, Boutu Alelo Salana Bisso, Lobela Peuple Lo à travers ma rêve, Lobela à travers ma vie. Lobela baninga musuka travers ba parole audible. Merci na mongo de partager na yo. Biso to sali para bon moto. Tozo se yo sala para bon zambe. Ton bon de yo. Na komo na Christ. Merci pour l'intercession. Pour na lelo to suksi wana. To kutani jeudi prochain et puis dimanche na message à Kafkaf. Nzambe abatre nous. Merci.